Mariam na Adam bazali na libala mvula mibale to misato. Bazali na mosala oyo bango balingi balekisaka tango na baninga na libota pe bamesanaki kosolola na likambo ya kobota bana. Mariam na Adam basololaki pe na ntina ya kosala bikateli esika moko oyo ekoki kobongola bomoi na bango. Balobaki pe ete balingi basangana na makambo ya kobokola bana pe bayokani ete bokondi bwa yonso ekoya epai ya Mariam te. Mokolo moko Mariam azwaki offrande ya promotion na magasin esika asalaka lokola motekisi oyo asalaki mosala makasi mpona yango pe ekosalisa pe na kobomba mbongo mingi mpona mikolo ekoya. Amekemi mpona koloba ye na esika yango. Moni ete ekosenga asala na butu makasi mpenza mikolo mingi poso na poso oyo asalaka tongo na tongo kasi mbala na mbala te. Amitunaka ndenge nini yango ekozala na bopusi likolo na boyokani na ye na Adam pe soki akolinga kosala yango ntango bakobanda kobota bana. Aya mazwi makambo nyonso oyo etali likabo yango pe akei na ndako mpona kokanisa yango. Ntango Mariam azongi mosala na ndako ayebisi Adam likambo ya promotion. Ayebisaka ye mbala moko te ete akozala na posa ya kosala na retard babutu mingi na poso. Mariam atuni ye soki akanisi nini. Miriam azali na mawa te mpona ngonga ya mosala oyo bazalaki kotazela, kasi ete Adam apekisi ye sango nyonso te liboso ya kotuna ye makanisi na ye na likambo oyo ekoki kobongwana bomoi na bango ya mokolo na mokolo. Adam andimi ete esengilaki apesa ye masolo nyonso na bosikisiki mpe ayebi ete ezalaki malamu te asenga Miriam andima likambo moko kozanga kozala na sango nyonso mpona kosala ekateli ya mayele. Mariam andimi mpe azwi kimia mpo Adama azali sika wana makambo nyonso mpo bango mibali basolola mpe bazwa ekateli oyo ebongi elongo.